Tona motona kwena ye na mukolo malelo ba telemi monguna pe atelemi pambata sepelité sikoyo bisonde na mabondeli na biso. Mettons de côté toutes les considérations personnelles pour être tout bon monguna Soni papa Simon Kimbangu asepela. Merci. Il y a solo touti pour la biso il y a paroisse à Saint-Denis. Tozanga pe kokende na paroisse à Saint-Ouen pambata commune Sengomingi ya kotanga Kongona kokende pe. Merci, Papa Lambert, na Malouba. Nakanisi, le tata pasteur à lui, mais loko, Pessingaye Sengo. Les lots, ceux qui battent Internet, battent au Tala, battent au monde que ceux qui battent ici, papa, battent ici, incompréhension de ce qui nous a fait. Mais les lots, la canisi cassette, Toli solo oyo sata na pas zali ndenge lobi tata Albert akobakisa lisusu masasi na ba minduki po ya kufunisa biso ndenge to lobi to sala yemoko mulimo santu mutapesi biso nguya oyo donc apesa biso pe lisusu nguya à partir ya lelo ti libela bela po makambo to kangi lelo ekende pambate ekoya na nzela te. Donc, bien pression dans les alliés, que Tika Papa a son gabiso à partir à l'élo pour les canissos et botambouma. Baninga ou Bazana, Europe. Le roi par exemple, l'action Mabé, Banda l'élo peut pas se trouver à Bussa et Tor que Sali l'élo. Merci. Pour la possible que ça te resonne à pas pasteur. Le yogi date il y a le 25 mai. Boponika ka date ya mbotama ya papa Mfuma Mbanza. Na kanisa mukolo wane kozala mukolo moko monene pambate mokili mobimba ekotia matoi elioka nini ekobima kuna. Papa pasteur na kanisa ndenge tozali awa yo muto présider réunion au telemi. Yo muto koti suna kati na ndako na yo to sengi eske na mukolo wana ratelki akokipe ko lakisa mukolo ngo il est à la mokili mobimba ou bien ratelki fait vague. Il faut être à la mokili mobimba. Ningi to lobi to pesa que exemple à ma na mokili mobimba. Mokili mobimba pesa la témoin et que biso to longoli makambo wana. Boto kumisa monene ya tata nzame kolezo na tata mali musamba. Donc mokolo wana ezala mokolo ya ratelki asala musala na ye pour aider sango etambola mokili mobimba oyo mabe etambolaki noki lokola ascenseur oyo kitoko eye malembe na makolo mais mokolo wana le 25 mai ezalaka mokolo monene mpona tata nzambe koleza tata molimo centre mpona kokumisa bango lokola babongisili biso likambo na ndenge ya kitoko. Voilà, merci. Merci ndeto sukisi obele esika wana ndeto landi suite ya masolo na biso ekozala sima ya le 25 ya ba groupe nyonso aspect azali papa dirigeant azali papa GTK azali CPK azali ba maman bazali scout bazali koreki azali friki azali pe na moni protocole surveillant papa Emile azali pe bakambi bazali yango papa na ndenge bunzambe na biso na église na biso quel que soit les kamnenge lekeli toko koifasa kango na maloba na kati na motema pe na signe oyo ya kotia mabolongo na se pona toko ka koloba ete na fukami au nom ya Saint-Ouen na nom bango nyonso te ngai na fukami pona zali nganga nzambe ya mokolo kuna na lycée le responsable ya Saint-Ouen na sengi toto sengi bolimbisi na ba incompréhension nyonso oyo elekaki na ba oyo nyonso tokei na avion tovandi kiti moko na moto ya Saint-Denis lelka baproposé alongwa mbala moko alongwa epo aza na posa ozapeme na nga te ezali pasi tobetaki mabaku tobetanaki mabaku tokozongela yango te nzambe akoka kolimbisa biso oyo manche oyo tokosala na nkamba ezali mosusu na miso ya papa mais na miso na biso moko pe ba intention ya kitoko ezali louable quand même. Donc tosengi na conseil paroissial ya Saint-Denis
était na ba incompréhension na maïnion so ezalaki ko cadrer entre bino na biso biso to sengi te boko kolimbisa biso na komba tata mwana pe Molimo Santo na komba tata mwana Molimo Santo. Merci beaucoup. Par contre ngana osenga biso nyonso na bino na biso tofukama. Nous aurions dû commencer par là, avant de faire la salle mon abisso. Du caramel avant tout du caramel coup, du avant tout du coup du pego, donc quand il est caméra il y a salité. To yo kisaki tata Molimo Santo soni nento lobi ofinga na biso na biso maloba ya biso na biso wana de basine extérieur au de la kisaki et puis si soni mingi to linga ko kena na ba considération wana te et sikani ntoko kende te na Paris okena na banque okena na sika to somba ba ticket okena na Château Rouge okende wapi et comment que na biso soni et comment que bona komba papa soni biso nyonso to le fukami awa biso sendeli ki parole na bino pardon na bino mais bino na biso elongo to sendi pardon awa to na kusala mo na kamba mais awa na miso na yebuso to benga ki ye atako to sala ki na to benga ki ye to ndimi pardon na bino po biso nyonso to senda na pardon na kombo et to senda pardon pa papa na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na kombo tata mwana tata Molimo Santo. Merci. Na édification sa démission na kombo ya tata mwana tata Molimo Santo na kombo tata mwana tata Molimo Santo nzambe alingela kia mondenge wana papa simo ki mamukiana di po mama pesa biso mwa extrait wana mama yebisi biso nete na koseka nete na théâtre mais mama ya likambo oyo na ngai tovande na sikoyo lelo toza kokanisa mokolo ya 27 lelo ekomi esengo biso na poto na bamindele avant toya même na kati na biso oyo mpenza aza na kozwa ya moke amelaki mwa ti batiaki mwa miliki. Mais le 27 avril 1959, ce n'était pas le cas. En résumé, c'est ça. Que ceux qui ont ici makanisi na biso na date oyoana et que oye na lingombo oyo bengami kimbangiste pour ça la makambo ozoye bela mo sens te baninga keba likambo ya tata nzambe ekendeke ezokende lokola kosakana mama alobi yango ennemi il faut y bailler tant que ça va combat à boxe les bateaux bundaka ozomona ni en face monta bundaka te ozola bisa ennemi mu Congo parce que balamoko kufi nzambe wa kobikisa biso totala ya en face so tozotala na mu Congo en faisant n'importe quoi c'est dangereux. Toyaki kokangama na biso na mwa esiko oyo bacondition eza ya mabe mardi na poko atotondaki lelo na kamwa na kanisaki lelo bato mosusu bakozala kotelema mais oyo bayaki mardi mosusu bakotaki na nkamba yelusalemi mardi toyaki awa bao tozalaki mardi mwa quelques secondes tosalaki noki mposa kokende ezalaki te tokabwana toza koya kosakana te toya koluka likambo baninga lelo tozali kokanisa 27 mai jour maman 27 avril jour maman tikaki biso na 2009 na bolingo ya bango misato papa simoki bankiangani asalisi fete ya monene ya mwasi na ye mama mwindo tobengi yango jubilé
le 12 octobre, kaka ya Mungu yango, a cotisé dans Kamba et le Selemi. Oui, la kaki bango ikokani, que mon colobiso mitano to kokokana Kamba, ba kokaki depuis le 12 octobre 2009. Tout ça comme on a comme cinéma, histoire. Dans le poteau le temps passe, mais il ne se ressemble pas. Dimanche, peut ressembler à dimanche. Dimanche, les applications dimanche, ils ont en couleur, ils ont un dengue moko. Na miso ya biso bato. Mais ta pas ya tata nzambe dimanche passé, dimanche ils ont mokolo mususu avec son lot d'événements. Au biso to monaka, ils ont très peu. Na lingoma oyo nzambe moto amemaka biso, moto ayebi epai wa bakomemaka biso. Toyaka epai na ye, po ya amema biso, epai ya nkembo, epai ya pasi te. Nkembo yango alakaki biso, tokomona yango banda na se, pamba te kolela ya mama mwilu, ya bamama, ya bakoko na biso. Balapaki ndai, fo biso bana tomonela yango bomengo. Mais ti biso bana tokimi pasi toye na poto, pasi elati biso kaka. Posa na biso ete, papa Simon Kimbango akata kaka likambo yango, papa Simon Kimbango kiangani. Po ete pasi ya bakoko, ese mona biso lelo tozwa yango. Yango na bandeko na ngai, na ko surprendre bino. Poto loba ete, role ya kozala motambolisi, ezala ya ndako. Okuluka bana bakolia nini, okosala ndenge nini mwa ekonomi, tofuta mai, tosala boyi. Tata waza motambolisi responsable, ke mutu na yili kwa lali, konga lali kaka lokaka loko te, lobi babimisi bino na ndako, lobi bakangi EDF, lobi basali bopamba te, okokanisa te. Nous ozokanisa ojoko gérer ba dossier, na ki pauvreté na yo, vraiment ce qui est madame. Je disais tout à l'heure que nous surprendre bino, Yonangai, na paroisse à Paris Saint-Denis, tu pesi papa, cadeau mon nene. Tolobi na ye merci. Ya yoko kokisa makamumanso. À côté si maman mwibu, bango 5 na kamba. Siko et après, ye muta ye après. Na kokende noki, ce n'est pas un secret. Bon mon dibiso banda dimanche yiki. O papa motor so na ndenge na bango moto na ndenge na ye albe ba motors. Ezali kama motor c'était. La réalité ezali awa été dimanche biso to komela ki bandeko ya Saint-Ouen mukanda. Pamba te kolara na kola muka. Totali tokena na fête tolandi papa asambeli. Bokena na fête tolandi maloba ya papa. Totala ba cassette totali ndenge papa. Tolingi koluka posa ya tata ezanini. Na date oya lelo tozali posa tata ezanini ya solo na mikoleleki mubulu muzalekawa tokendiki papa lobaki na biso makambo et après tokomi lelo qu'est-ce qu'il en est totire conclusion boyi onyonso mama lobi awa nzambi katumanga kitanto nzambi kikatumanga na lingala nzambe akotinda kaboka wanite nzambe akotinda kabo bolingo boyokani ma oma lekaki awa tolelaki tomonaki mokili kufi ifu tobotama mbala ya liboso ndako ya nzambe basala yango bato bamoperoke chapele bayembi ame moto azongela esengo biso ekomaki kogere baproblème kogere kolela bamususu bazali atongo etani tata na mama na bana kwangala na Saint-Denis Aubervilliers bamususu tongo etani bamususu na gauche na sud bamususu na ouest mususu na nord mususu na sud tolobi banda lelo abu na yoki bino abu pario ye papa molimo santo ye papa molimo santo ye papa molimo santo ye papa Simon Kimbangu molimo santo
bien bedo na kombo na ye na lotomo na ye na bolingo ya biso bana epai ya tata tolobi Abou Pia. Ça veut dire ce que ça veut dire. Tobenga ki baninga bandimaki na courrier na biso bayaki lobi na bureau. Tosolaki tout au plus 10 ou 15 minutes. Tozalaki na réunion te. Tozalaki na point d'information ya kopesa bango. Ya kopesa bango tosambisi mutu te. Tolobi mao malekaki maleki. Soki salamaki ndenge wana Nzambe papa simoki maokana ye moko kaka muta yebi pona ni salamaki ndenge wana. Et nous avons agi en âme et conscience. Pambate, il fallait défendre l'église. Tokei Nkamba papa lobi boye langana ningina mona bana wana ba défendre l'église. Les termes sont de lui. Tokei bino nyonso to ba voyage to sali tokei bomoni papa asali nyonso qui était de son pouvoir yaki tata yaki bonzambe pour attirer la place na yo sala ki musala na yo. Tolobi ke musala oyo wana abu Pia ye moto ayebi nini ezalaki ntango ya tourner page biso bana pe to se mettre à jour elekelaki ndenge wana ya yebi mutu na mutu na oyo esalaki ye moko na Nzambe na ye biso miso na biso Cap Vert Nkamba mikolo eleki bino bokotalaka na internet biso mosusu toza pena na ntango te retard mingi mais koma na nani portable ya pamba internet kaka kuna na kati oyo ayonanga tata oyo tokosambelaka tata molimo centre papa simoki maokangani 26 à Sakana bato ya balabala nete mama lobi bacoli na bango lisusu pamba te baki kolukila biso batelevizio soki batelevizio nini publique po ya RTK nani bakoloba bato balembi kotala yango balukeli yango televizio ya solo oyo bato nyonso bakotalaka eketi na internet batie papa simoki mango kiangani aza koloba ndenge tolobi Nzambe akotindaka bokamwani te 3 égale 1 bana papa simoki bango toza bana tata moko bana mama moko bozali momoko ntango batie papa azokoloba na se babimisi image nie tomonaka na televizio babimisaka image ya nani oyo babendi image ya Hollande vert blanc na ndako ya Nzambe bato na vert blanc na Bible niama na yo yaka na beto mutu siko oyo ya papa batie kaka na likolo aza koloba kimbaye 3 égale 1 eza bomoko na se baza kolakisa ye tala na se donc na se ngwaku wana Hollande nzaka mikatu kilimekakemo Simba na se lisusu na gauche elili ebimi Aubervilliers Saint-Denis meka okangama bacycliste banini awa donc image nyonso ndenge elekaki mokolo wana kuna ya Hollande kuna ya Paris Saint-Denis Aubervilliers totali yango na biro na ma ya miso nakangi motema kaka na ma ya miso lobiko na biso ezali na papa simoki maoki andani mama alobi likambo ntango papa mama alali soki bopekisi soki toleli makasi bakei tata oyo liboko nezaka na litama mokolo na mokolo. Nous avons été instruits et pas papa Nkoluntu, papa Mfumambanga, papa Mfumalongo, papa Nyenge Nazakolo Bayango, tata mokolo agoya, tata mokolo agozonga, tata mokolo agozonga, tata yango yewana. L'homme ya 1921, l'homme ya 1951, tata ngo yewana, atali film loboko lipo ya tiana litama. Badate nyonso événement isili maman oyo akoti na Nkamba mais moto akozaka na loboko ya litama jamais loboko na ye elonga na litama ekota na poche po abimisa pesa cadeau banani ba grand perdant ezali biso tongo midi poko tokosimba on tsitsali na 20h 22h bato ya temple bakorate dernier train
bato ya roi bakena kokoma soki minuit na bato ya Soissons na bato ya Évreux tokosalaka mabondeli enzambe ya me esili pasi ezali kaka diriger c'est prévoir. Poste na biso, nous voulons voir le bout du tunnel. Totiki la nzambe o itikali ye moko asala oya biso abuo Pierre Yombi na kata chorale dirigeant GTK na ba maman na Koreki na Faki na CPK na Batata na Friki na MSK na Scout na protocole soki na sauté moko kaka pona ndenge ya rapidité moninga akozalaka na Saint-Ouen soki aye opesi ye place avandi tokomi eloko bo moko 3 égale 1 bango bakosalaka 3 égale 1 tolandi na maloba tolandi na bakasete posa ya papa otolobi oyo matikali to résumé o matikali ezali du ressort ya papa molimo mosantu pamba te maloba ya nzambe ekolongwaka te nzambe akoma na papier na mokanda ndenge esengeli tovanda na mikili oyo ayebi ke asimbaki na testament ya papa alongolaki un iota ndenge ekomama na bible ezalaki iota ezalaki likolo ya i yo olongoli yango etali yo biso awa topesa bainstruction te mais dans la réalité des choses tu fixes papa sans le savoir. Bon, que dans le château rouge, et bien nous avons un pasteur nini. Bon, ben un pasteur qui gagne wana mangomba wana. Oh, il y a biso ba na paroisse nini Saint-Denis. Monsieur Kolobi biso pasteur Bacchus azali pasteur asala lingomba te. Bacchus pe azali mundimi comme yonangai tout simplement azali musali azako sala. Donc yonangai nous allons partir dans la paroisse il y a Saint-Denis na Paris Pernetti. Tout le monde a dit papa ACP là. Pour matikali ba mususu ko soit. Ce que suis yo comprendre les camotés. Total la kamba.